Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, une fois de plus. Bonjour, bienvenue à ce nouveau numéro de Questions publiques. Cette émission, vous savez, qui reçoit diverses personnalités. Nous recevons sur ce plateau tout le monde, nous donnons la parole à tout le monde quand l'actualité l'oblige. On a eu sur ce plateau Evaristo Bochab, Vital Kamerhe, l'actuel président de la République Félix Tshisekedi, Moïse Katumbi. Voilà, donc tous ont défilé ici, Matata Pogno et consorts. Nous descendons là où l'information nous appelle pour décortiquer de fond en comble les questions dès l'heure. À la présentation, Peter Tiani. Merci à l'équipe technique de Mèche avec nous. Merci à Louison Kiassi et Arnaud de Nassamba qui sont ici. Bekimbelou nous assiste, Dona Bongolé et Neville Koupa, sous la coordination de Philippe Vompi. Aujourd'hui, nous recevons une personnalité, secrétaire général adjoint d'un parti politique connu, qui a beaucoup fait pour l'ancien président Joseph Kabila, qui continue d'ailleurs à beaucoup faire. Ils sont dans l'EFC, c'est le Front commun pour le Congo. Il était pressenti député, mais je n'ai jamais compris comment il n'est pas à l'Assemblée nationale. Il pourra peut-être nous expliquer. Secrétaire général adjoint de l'API, Alliance de paysans et indépendants. Aaron Mokola, bonjour. Bonjour mon frère Peter. Comment vous allez? Très bien. On est au Kijé là, on est descendu chez vous. Hein? Bienvenue. Pour avoir l'information, avoir votre analyse des questions de l'heure. Derrière vous, je vois, c'est la base, un échantillon de la base qui vous accompagne. Je vous dis à tous bonjour. Hein? Bonjour. Vous allez bien? Si vous allez bien, applaudissez pour vous-même. Voilà, c'est cher. On a Assemblée nationale. Non, Negotiani, je crois bien que il y a un problème il y a l'Assemblée nationale. Vous bien la question. Très bien, très bien. Style langa. Ah, kitoko. Donc, expliquez biso. Ba Congolais bazali au zéro l'Assemblée nationale. Ba sondage ezali pour tout le monde qui musere sere megina. Ngaba et partout, vous avez pressenti quand même là ba Congolais yo. Bande ko pesa quand même moins confiance, mais oza kuna teneni. Colonel nanga kati mutu. Non, nakanisi bien que d'abord nako bongisa muke na maloba na yo. Naki candidat à la députation provinciale. Oui. Na commune ya Ngaba, place lelo na Yambio, nakati ya fief na ngai pona koloba ete naza mwana ya mabele. Nakanisi bien que ndeko koloba ete ko zanga komona ngai nakati ya assemblée provinciale. Nakanisi bien que tobundaki bitumba ndenge sengelaki. Population ya Ngaba amemaki biso na lolenge oyo sengelaki po ete tokoka kozwa flambeau oyo ya commune ya Ngaba to représenter bango dans l'assemblée provinciale. Mais nakanisi bien que à l'heure actuelle eza lisusu ya mutu ya te po tobanda koluka ndoki azalaki nani photo yeba oyo elekaki po lobi pe obongisa ta muso kozwa sukosi. Je crois bien que na Ngaba selon ba sondage bato balingaki yo mingi bo bimite po nani. Ti lelo batu na Ngaba balingaki yo teto. Ti lelo batu ya Ngaba balingaka ngai mingi. Obima tozomona yango ete na même occasion na représenter ba ve na ngai ya Noël ya Nouvel An na ba mama ba papa bilenge nyonso ya commune ya Ngaba. Pona koyebisa bango ete atako mayema lekaki elobi te ke esitosi kobunga tozali toza toujours na kati ya Ngaba pe tokozalaka et 2023 tokosala effort na population ya Ngaba pour te représenter bango valablement na kati ya assemblée provinciale. Et bandi bien, hein? Bon ça va. Alliance FCC Cash, boza boni. Non, Alliance FCC Cash ezali alliance moko ya kitoko. Oyo lelo oyo ba réactionnaire oyo toyebi malamu bandeko ya ba Didier Index et consort ya ba Soros oyo bazana koluka lolenge nyonso ya kobebisa oyo ezali coalition FCC Cash. Ndeko Tiani ya mutu ya nanu ke oyo toko koyebisa bana ya mboka ya Congo na ko comprendre ke bokutani ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange oyo azali maître na biso na mwana mboka Félix Tshisekedi
ezali hasard te. Parce que lelo oyo tozomona mabala oyo ebele eumelaka te oyo ezali sur le plan politique, parce que mabala wana ezalaka posé, ezalaka beaucoup plus posé na ndenge oyo ezali tolobaka pas sur les bases idéologiques. Mingi mingi ezalaka na ba individu. Soki individu wana azali te omona eke lobi libala ekufi. Mais oyo ezali ya FCC cash ezali mariage moko idéologique. C'est-à-dire na ngambu ya bandeko na biso ya IDPS bazali ba progressiste. Na ngambu pe ya biso ba imboka ya Congo ona kati ya FCC oyo kamami na mwana mboka Joseph Kabila Kabange tozali pe ba progressiste nationaliste. Ezali malamu po ete tokoka kosangana tozala elongo pona kotombola mboka ya Congo. Tambe balobi bino boza de mauvaise foi, baninga babandika kala mingi te babandi mbala moko gratuité. Bino bokene Lubumbashi boye tout est parti de là. Oh gratuité bozo monezelo côté biso ndeto bandango. Ale kabundu pa yoki bongo ale. Azu par le bique boye ndeko za na fo na ebite na bambule so beta so yo ko déjà ko nager. Pour fleuve zo zela bino kala mingi te fo bokatsa. Non, oyebi likambo ya gratuité et comment mi d'abord na mobeko likunzi o ezali ya mboka ya Congo. Bino bokokaki te. Oye pesami ete parce que batu oyo basali mibeko balobi ete mwana Congo o azali na école primaire bayekoli wana bakwa kotanga ofele. Ezali likanisi ya moto te, mais ezali likanisi oyo esalami pona mboka ya Congo. Lelo oyo soki tomoni gratuité ofele tolobi ke kelasi ezali kokende na lolenge oyo ezali parce que eza déjà na mutu moko oyo atiaki ba jalon. Mutu wana ezali mwana mboka Joseph Kabila Kabange. Tuna ye mutuna na lolenge nini. Toyebi bien ke lelo oyo na mboka ya Congo eloko mwana mboka Joseph Kabila Kabanga bandaki po ete gratuité simba mezaki d'abord kotonga ba kelasi. Ba kelasi ngozapi. 1000 écoles. 1000 écoles ngozapi. Etongama na mboka ya Congo. Wapi. Eza na mboka ya Congo. Ngaba. Tamboli. Yoka na koyebi so eloko moko. D'ailleurs lobi ko école ya Ngaba na koyebi so eloko moko. Na mabe moko pesa na kati ya commune ya Ngaba oyo salama na bakambi ya gouvernement te ya kala ya mona mboka pe Joseph Kabila Kabange te mais alinde na kati ya commune ya Ngaba na koloba na précisément na bourgmestre oyo azali ya commune ya Ngaba oyo lelo me bazali awa oyo bini na 1000 écoles esengaki ete batonga ba kelasi Ngaba pe azwaki oyo azalaki chance na ye batongela ye pe école moko na kati ya Ngaba école ya kitoko oyo bana bakotanga na ba condition ya malamu école wana balongolaki yango na Ngaba bakenda kotonga yango na kati ya commune ya Lemba na kati ya Tene de Lemba soko kei kuna na ebito soki ba fasa balongola ba écriture wana voilà pona koloba ete 1000 écoles preuve liboso to démonstration liboso ezali oyo bana Ngaba bakoye kozwa ozalaki EP je crois EP3 EP5 EP6 Ngaba oyo esengaki etonga na kati ya Ngaba bakenda kotonga ngo na kati ya Tene de Lemba bakoma ngo pena boye epexongolo commune ya Ngaba mais na kati ya Lemba ngai kutu na lobaka na bana ya Ngaba tangu nazokende na assemblée provinciale démarche na ngai liboso ekozala ete école wana ezonga na kati ya commune ya Ngaba bakopikola ngo kuna na Lemba bayela ngo na Ngaba te bakopikola école bakopikola te ezali infrastructure eloko etongami bakokobuka yango te kozala destruction méchante yango wana ete mpo na ngai alobaki atako oyo ezalaki betelo ekotikala kuna me na Ngaba bakotonga mpe na oyo esengeli parce que molobeli azali mwana ya Ngaba Aro Mukula. Pourquoi bozo combattre gratuité lelo bino FCC quand on fait bandi gratuité bino na ba ministre na bino na batu na bino na intérieur ba bandi ko combattre ndeko tiani na kanisi na mona esika moko te o na moni ba kambi ya FCC koloba ete biso to boyi gratuité parce que bana oyo bazali babotami na ba famille ya kati parce que gratuité etali FCCT etali Lamuka te etali cash te mais FCC ezali pona bana ya Congo
c'est-à-dire batu nyonso ezali ba force politique wana bazala ko se retrouver na kati atako soki yo mwana na atanga na libanda mais kozala mwana kasi na moko atanga na kati ya mboka ya Congo mwana kasi wana mama na ye tata na ye peut-être misolezalité mais na oyo etaleli gratuité ekopesa ye pe nzela wana akwa kotanga kelasi na lolenge esengeli eza na mutu moko akoko combattre gratuité te soki ezalaki ke bato combattre gratuité mwana mboka Joseph Kabila Kabange akwai kobanda te na construction ya 1000 écoles mpona kopesa ete déjà oyo ezali go po telobi gratuité ekwa kosama na lolenge ya malamu sikoyo bino boza obandobeta kaka maboko ata mutu alobi likambo gotina obili obeti kaka maboko bobetaka mpe na maboko nene FCC bino amoni bobeti te sikoyo mpona nini FCC cash bakolibe ebandi kote oyo balobiki biso bato tonomaki Félix seni te mutu aganyaki wana dunia na FCC kote oyo Kabundu mpo ndenge oza wana te soki obandaki baentraînement ya koyekola konage po Kabundu alobiki bobonga maka bozokatisa coalition ezaka bongo ndeko oyebi libala FCC cash lelo oyo futo ndima ete bakokoso ekozanga te na kati ya komenase ke bato batraverse eloko moko okatisa maile kokoso même ye moko mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi alobaki yango tokoyeba ete lelo oyo soki omoni ke kondongwana eza ntango nyonso na kati ya FCC cash bato fu bakomprendre eloko moko ete na ntango euti koleka biso bato ya FCC tozalaki na majorité présidentielle IDPS bazalaki na opposition ntango nyonso ezalaki kaka kondongana kaka mpona oyo etaleli pouvoir mais lelo oyo bosangani na biso elongo ekozala facile te il faut ete moi makambo ya mike ezala quand même na libala nyonso eza na papa mosusu mpe akobeta mama mbata mais lobi bakozonga na bakozala bango malamu boza na kati ya coalition to boza na kati ya cohabitation ntango bozo se menacer publiquement FCC boyebisi Kabunda présenter bino excuse publique Kabunda boyi alors qu'il ne doit pas sa vie politique na un poste quelconque lui c'est Tshisekedi paie à son âme et la base ce matin de coalition comment compliqué ko tiani nakanisi malamu ete na oyo etaleli oyo aloba boye oyo abalola boye ya mutuya mpona biso naloba yango toujours coalition FCC cash etaleli nde bato mibale ngai soki lelo oyo mwana mboka Joseph Kabila Kabange parce que yenda azali maître na biso na insistaka yango ntango nyonso identité wana topesa yango ntango nyonso na koloba ete biso bayapi tozali ba ultra kabiliste po asaleli na mboka oyo bolingelaki bo eza eloko ya kosala te na mboka me ya motu ye nde ezali nde papa oyebi lelo oso ozomona ke bato baza na kotambolaka ntango nyonso lelo aza na parti oyo lobi aza kuna lobi aza na boye na boye bato wana bazangi nde oyo tolobi ezali nde manque ya idéologie oyo bango batambolaka papa parce que na kokota lelo oyo kozala soit derrière un leader songolo bosala lutte faut koyeba d'abord combat politique na ye ezali nini papa mwana ngaba kolingela Kabila nini na 18 ans oyo asali na ngaba sokotali ngaba courant mai banzelaka mwana ngaba kolingela Kabila tala œuvre ya Kabila soko otali na mopanzi na nga kuna l'utilité eza na kopela mpona courant ya SNEL nde ekotambolaka mboka ya Congo mobimba nga na kokata yango te nazwi yango ya ndambo na tie epai na ngai bato mosusu bazangi esalema te mais mpona motuna oyo otuni ya mwana mboka Joseph Kabila nga natanga na Kikwiti na internat ntango biso totanga mpona kolongola Kinshasa kokende na Kikwiti okoki kosala même 3 semaines nzela ezalaka te okimiki motuna na nga mwana mboka Joseph Kabila Kabange lelo oyo afacilité mutu soki babomi taba na Kikwiti mutu akolia ngo le même jour na Kinshasa siko na ngaba siko
Mokoloni ne peut l'angaba, balangaba paye. Nenge kingakati zalaka. Est-ce que Kabila ou le sala mbona kingakati? Ko sala ngaba bote ne kingakati. Yo kinda kuno mona courant mai banzela. Asa tuna ba lion kuna soko sakade ba condition na parc. Ako sala le biso kuna ngaba. Mais ndeko na ngai. Olobi be parc. Ah aussi ka ete bato ba vande belé ya population na kati ya ngaba. Bo sala parc. Bo sala ngo singa. Bo sala banzela kaka. Hein? Ata banzela bekol. Nzela ya ngaba lelo oyo na lobi pona koloma makambo etali nzela ya ngaba. D'abord, biso bana ya ngaba tozana ko s'organiser ndenge na lobi bitumba na biso ezali lelo tomoni université ezali eza nzela to na kati ya ngaba. Na kati ya ngaba pe lelo oyo nde tozali na kati ya ngaba. Mona ya ngaba moko na auto prise en charge. Moto na moto atana ko bongisaka lelo yo ko mwana mboka Joseph Kabila Kabange akitaka nde na baveni na tango ya zalaki akena ko bongisa veni na lolenge moko pe mwana mboka Félix Tshisekedi ko na ko ba balabala na président non ba ko pesa ke mandat pour changer ba vie na biso soko lo biete lelo oyo président de la République ko tongaka banzela na baveni to na ba commune bo mosala ya gouverneur ezala nini na gouvernement na ye. Ba tolo ba ke gouvernement na gouverneur na Kabila ba on so ngaba. Non. Kabila na kati ya ngaba na 2011. Soko tambola ki na ba bureau de vote. Parce que c'est dans makambo c'est le kaki mais au moins peuple ya ngaba apesaka mwana mboka Joseph Kabila Kabange confiance wana. Abosa ni bango. Te atika ko bosa na bango. Banzeleza. Akoki kotanga ko mbote ke na pesi bino bala ngaba mbote, mais apesaka toujours que no peuple congolais. Ngaba pesa na kati. OK. Merci. Tozongi na FCC cash. Donc boza na cohabitation, to boza na coalition, o boko finganaka botuna moyi ba kongole balingi ba yeba. So bozo moyen jongo symétrique boka bona. Ndeko tiani. FCC cash to aller na kati ya coalition. Parce que ceux qui te d'ailleurs au kozala d'accord na ngai le lendemain o ezalaki ya passation civilisée ya pouvoir mwana mboka Joseph Kabila Kabange wana ezalaki message na ya suka o apesaki na peuple congolais akoloba ete nini alobi na sengi na ba progressiste nyonso ba se ranger derrière mwana mboka Félix Tshisekedi. Parce que coalition FCC cache objectif nango ezali to transformer école ya Congo, to lutter contre impérialisme. Yango bozo sala. Yango toko sa mikolo. Yango bozo sala Congo central. Congo central ezali impérialisme te. Nini ezoleka kuna. Congo central elingi biso de lelo oyo pona biso ezali ke na Congo central toko quand même côté ya bana makambo ya malamu ndeko tiani. Yo moni makambo koleka na kati ya ba réseaux sociaux. Engambe mobali mutakala. Na mamimi. Yebisa ngai. Mutalolenge wana. Ata kolobi akozala gouverneur. Parce que un gouverneur azali mutu o azali na kati ya population na ye na province na ye. Lolenge nini tata lolenge wana akotambola kana ba veni pe bana oyo bazana ba téléphone parce que tout le monde quand même que technologie évolue. Même bana bazotanga déjà ba biloko wana surtout ba kelasi. Bana bazana ba téléphone. Bana ebele ba mona ba biloko wana oyo bango moku ba tchana mutu te ba komona. Vice gouverneur vice gouverneur na zoloba. Pour gouverneur azakite. Oui. Tata wana asali ete bana wana ba mona ba biloko wana. Eza makambo ya soni. Peuple Congo azali peuple o azali respecté na coutume na ye pe na culture Luzito. Voilà, yo moko lobi yango Luzito. Peuple o azali ya Luzito, mais zaka na mutu o azali ya ye peuple alongola Luzito wana. Mutu moko te akosepela na yango. Ya mutu ezalaki ete d'ailleurs, au lieu que to komalela ba mbilinga na kati ya Congo central, ya mutu ya ezalaki bandeko wana bango moko bakitisa o ezali ba démission na bango. Avant même Togo Makamo, parce que Zaki déjà bon soto o esalemaki. C'est quoi CGA? Procureur PGA Komelaki, Assemblée provinciale. Babengi gouverneur motion. Bolongo la yebotinde na Kinshasa basambisa Assemblée provinciale et boyi et voté gouverneur Tikala. C'est que autant ba réhabilité pas ministre, nengaza ministre ya cash FCC Bosiliki motion musuze ko beta le bobenga na ye.
mboka zo mi gérer le na mito na Congo central trouble ministre Akacha Lobamabe premier ministre côté la FCC Mabe assemblée provinciale bakaboni cash FCC botala ninga alliance zo mema mboka non ndeko tiani ya mutuya ezali FCC cash te o ezali mutuya ezali ke mboka ya Congo etambola na lolenge ya malamu FCC cash nde yindi na bako yango kasi na lobby guerre ezalaki na ba parti politique na ba kije elongo ekomisi na l'état d'ailleurs na o etaleli coalition FCC cash na gouvernement ezala provincial ezala gouvernement central ezala mutu te o akolobaki non nga nazali FCC mutu nyonso azali na kati ya gouvernement azali ministre ya république. Voilà, c'est là un rond. Non, ça c'est normal. C'est la logique. C'est ça la logique. Mais dans les faits, bango nyonso wana bakosalela mboka ya Congo mutu moko ta koloba te ke no nga na ye pona kosalela FCC ngai na ye pona kosalela FCC la cash non. Président assemblée provinciale tout le bébé a juillet na ba député FCC ba kena hôtel moko boy ba destituer gouverneur. Oyebi pona korelater mingi makambo eleki na kati ya Congo central oyebi déjà été ata yo monde olobi ke bato wana ba député ba boyaki ko céder aux ezali gouverneur pour que ba kende na justice. Mais comme ba sosoli ete nzela o bango balanda ke ezalaki yango te lelo oyo ba pesa luzitu wana na bana ya Congo central yango ba moni ete eza na tina moko te atuma tu bwana na mutu na wana basala nini ba kende bakene na lolenge nini non mais na lolenge oyo bango ba voter ya ko batama baba ate soki ba moni zela président qui a battu ba député na continue ça mbetu ba batami na kombo bakani ba porte moso maleka ki kuna ezalaki ke ezalaki déjà trouble à l'ordre public. Place on ezalaki déjà que ba député ba koma ki na insécurité kobo sanate moto oyo o avandi na kiti ya bokonzi akomona ndenge ekolongwa yebisa ngai akotika ngo facilement la police eza ya ye parce que azaki na gouverneur akoluka pe na balolenge nyonso akomaniganse po ete trouble esalama na kati po ete eloko esengaki esalama contre ye kwa kosalema te. Mais il faut quand même kopesa kolouer sagesse ya président assemblée provinciale ne Congo o yazali amona ke ya mutu yazali atali bakamba FCC cacheté mais ya talina d'abord peuple Congo mutaluzitu isengeli ete tolongwa awa tokende esika mosusu tokende kosala bake basali baza na droit na bango bao basangale kuna noso kuna bakwei isi atuma tu bwana akwei te ke parce que bato bayinie mais bakwei pona buzoba o bango basali buzoba wana peuple Congo yango te ministre intérieur FC Bango tika biloko nyonso bozo sala na président assemblée provinciale na gouverneur boyana Kinshasa président assemblée provinciale a beaucoup yoka ministre intérieur non nakanisi bango bakotanaki déjà o bakwai kosala bavotaki et lettre yo ebisanga nano lettre wana ya ministre provincial to monaki na ba réseaux sociaux comme na tongo bango bazaki déjà baza na kati ya assemblée na ebité comment er nini parce que na koki vraiment te on a la maîtrise te dans loba mais néanmoins plénière ezalaki déjà plénière suspendu trouble bimi mais ça c'est bête ça c'est bête na mona bendana voilà comme ba député ba monaki ete matière au bazaki ko traiter zaki très sensible bako ko tika ngo lolenge wana te yango bakena ko sangana quelque part donc ani c'était il faut attendre mbala oyo mbala liboso to konanaki ba député ya Congo central mais mbala oyo to betel bango ta maboko parce que ba longisi peuple Congo parce que FCC ça la lettre ton ba réhabiliter gouverneur FCC ça ba qui a regretté que bo réhabiliter gouverneur au biso to pesa ka fike to lingiete mais qu'on lundi FCC ça quoi ici. Est-ce que le leçon l'accepte que coalition car on est bandeli ils ont posé problème et que mboka est comme un danger ce qui bitumba est comme un niveau à l'état tout le monde a chadaria ou suspendre l'assemblée provinciale mais ministre intérieur balingo to babete l'assemblée nationale donc honorable po bana mantezolo moko boxeur moko catcher heureusement que ba empêcher que bango tara niveau FCC catch bo memi mboka lelo non mais po ba
po bazana obi place po bazali non po baza mutu ya opposition la muka Voilà. Mais c'est ça. Au moniteur que même niveau élevé, il y a présidente, il y a assemblée nationale. Mais pas si sanction. Sanction et pesami pour nous combattre que non, ou azali député à FCC, ou azali à Songolo, de nani président au bureau et assemblée, va tirer couverture côté à ba député. Va jouer aux alliés sagesse. Il y a été décision au bimito mokano wana ezali mokano moko malamu parce que autorité o ayaki wana membre ya gouvernement un officiel et sengela kité que ekene na balolenge wana mais aussi to ko encourager te mais to mona quand même matana mikili ya poto ba député ba ko benna na ba kazaka ba député ba ko bambana ba mapapa. Okay. Hein, ça fait aussi partie ambiance et assemblée, mais néanmoins, place où ils allaient nabi, to condamner. La meilleure condamnation et salami na kati ya bureau, bande corona, la juste suspension na bango. Est-ce qu'on part à peuple, nabi tumbono so peuple les ont gagné. Bon, par il y a peuple yende mutu mutindo. Ba ebaza kunende ba ko représenter peuple oyo zolo bawana. Ceux qui déjà ba tché ozali kimia na kati peuple personne à comprendre kaka ndenge makambo na kokende mais mutu ya biso zali kaka non maso kende malamu pour être peuple à quoi se retrouver. Arom koloza leader d'opinion le nom na est eza secrétaire ko bomma eza na niveau moko impossible ko kata mitu papa bimi akuti mwana mutune na kati nzomo bato bakoti mwana kimi bakoti papa mutu ba accroché. Qu'est-ce qui se passe dans l'est? Situation banda bino kabila bozala bino na ba kabila. Et indi natanga Félix. Bozana sima makambo te bozo lukani na mboko. Soki tozalaka na sima ya eloko oyo. Nyoso ka bobenga na Monisco. Ya ona tikanga na kende malamu. Na oyo ka. Tangu biso tozalaki na mwana mboka Joseph Kabila Kabange comme président de la République. Tala elombe mobali abanga eloko te mais motindami ya peuple congolais. La kati ya conseil disons assemblée générale ya Nations Unies. Mwana mboka Joseph Kabila Kabanga lobaki yango asenga Monisco ekende. Monisco sa nini ekende. Ile chekele to senga Monisco etikala. Et on a lobi tokende na malamu. Coalition kitoko. Ndeko mwana mboka Joseph Kabila Kabanga lobi bolongolela ngai bato basa nini bakende. FARDC abunda bitumba wana acha kimia na mboka ya Congo. Tomona na tango wana bandeko ya Didier Index ya opposition. Bango nyonso basangana contre mwana mboka Joseph Kabila Kabange. Koloba ete alingi a s'éterniser na pouvoir. Alingi kotika bokonzi te. Yango wana eloka liboso po na ye abengana nanu bato ya Monisco basa nini bakenda. Mais lelo oyo même le peuple wana ya este azaki manipulé na ba opposants congolais. Bapesi Kabila arrête. Lelo oyo mwana mboka Joseph Kabila Kabange a eu raison. Prophète. Prophète de bonheur et non de malheur. Parce que lelo oyo bana batu population ya este batelemi koloba ete Monisco sa nini ekende nekotiani il faut bakende. Ce sont des impérialistes. Mais bah ya biso to. Mais yebisa lelo oyo est-ce que moni lelo organisation nyonso ya droit de l'homme est-ce que eki ata moko koloba ete Monisco ekende o eki ata moko etaloba ete à se joindre na peuple ya est population pour la koyebisa bango ke non tozana bino na sima bato basa nini bakende ata moko lobi yango te po bayebani malamu eza na esika bakendaka kobombana eza na esika oyo bakendaka kozwa mwa bandambu na bango mais bamoni soki bameki kodévoile makambo wana bango bakozanga esika ya kovanda bakotambola so na bajipa minene te batambolaka nango na Kinshasa mobimba wana tina babutu awa mona vitesse bakotambola tout abato nyonso wana ezali nini bamatisi banda ko bazaka na bambassade mpona kose comploter contre peuple oyo bango moko bazolobela droit de l'homme. Ndeko na ngai peuple ya este a souffrir mingi po esila ifoni
Non, il faut la guerre ici là lelo. D'abord il faut dialogue moko franc entre autochtones ya est. Boyokani ya solo. Banyamulenge baza kuna balobi ke faut boyeba pe bango baza. Non, il y a un lobby éternel hein. Boyokana ne ko solo la ya solo ne faut ezala. Et puis bandeko o nyonso bazali ya Monisco ba banda déjà kokende moko malembe. D'ailleurs mandat c'est là. Ba komaka nyonso kaka oh non to bakisi lisusu boye po to sala boye non. Babakisaka te pona ko sécuriser peuple congolais mais babakisaka pona ko tala ba minerai mboka ya Congo. Mais tout le monde yango avant l'élection il y a 2018. Char de combat ya Monisco et sali accident. Na kata char de combat ba minerai na kati ba kaze ba BRP na kati. Yebisa ngai bino batu ko sécuriser peuple. Na ba kaze ya bière na kati. C'est-à-dire tozande na ba casque bleu o bazali ba milangwa. On est mindelo balingara tous dans situation pour ba bénéfice. Mais c'est ça. Cette guerre ici profite na impérialiste. Et puis basali ba circuit na bango na ba ennemi ba gendarme na bango bazali sur place. Ba konyokolaka population. Pour ko luka ndenge nini ko bakisaka ba mandat o ya bango au détriment ya peuple. 18 ans pour aussi sa guerre muta. 18 ans. Botike la guerre muti Félix Akotien. Non, mais 18 ans attaque aux guerres. Et si la Guinée de guerre peut bandi kaka na Kabila te. Bon régime. Guerre bandi depuis 94. Bon na Mobutu pendant to bagi mamba unité du pays. Mais oui, unité zalaka mena. On ne zalaka toujours na est. Bana boya na mboka ba. Eh ndeko tiani, on zalaka toujours. Mais Mobutu unité à mboka, mais unité. Mais malgré moi bitumbe zali de gauche à droite na est, mais unité à mboka zali. Unité à mboka zali mais bato kufa. Non, mais c'est ça. Il y a autre la coalition FCC cash. Yo tozali biso ba congolais na culture na biso peuple congolais akokata muninga mututi toza lolenge wana te toyebi batu oyo bakosalaka makambo wana na ba oyo tobali ba porteur à mallette ya ba impérialiste to sama kamana bozana bona FC7 na lobi boya comment la bango toyebi non mais tango lobi toza bango soki lobi bango oteni lobi bango na ko dénoncer bango beka mais non ya na lobi soki lobi bango ebisi lobi que non ndekora kingani azalaka nde porter mallette ya impérialiste pour la guerre ya est kaka pe to kolobela yango mais ngana zolo bazana na ba o bazana kati o ngana yebiti mais bazana kati soki bazali ba rapport eselema ba généraux bazana bino ba oteka ba char de combat ba rebelle oyebi bango ba général non la teki char de combat mais ba rapport eselema ba musu bazako sous sanction facture wala za ba musu bazako sous sanction. Non, mais sanction, oyebi sanction. Oui, bah généraux baza sous sanction na est. Oyebi sanction. De connivence là ba kundana ba sanction oyo baza ko pesaka ba dirigeant. Oyo ya République démocratique du Congo, surtout ya régime Kabila. Zaki ba sanction moko. D'ailleurs, non, est-ce que un Français, un Européen a ko pesa Congolais sanction? Ya mutu yezani na kati. Kasi po bokindo senga mbongo kolata. Hein? Bokindo ko senga mbongo kolata. Dernièrement, le président de Sabiso a dit 1 milliard et quelques. Il y a tel exemple à suivre. Il y a mon amboka Joseph Kabila Kabangi. Mon ni neza a nakati. O ezali impérialiste nakati. Votre budget na 4 milliards, Félix on a 10 milliards. Voilà, c'est on a bien une bonne chose. Totiki na 4 milliards, mon amboka Félix Tshisekedi memi na 10 milliards. Mon amboka Joseph Kabila Kabangi akuta budget amboka Congo na ba millions. Budget 300 millions de dollars, budget. Au moins, on Joseph Kabila Kabang à Kouta. Mais il y a 4 milliards. Des millions, de 1 milliard. Quand même à féliciter. En 18 ans. Non, mais on a le budget. Mais à Kouta qui n'a pas millions, 300 millions, budget en Mboka. En 10 mois, le budget a 4 milliards, maintenant on a 10 milliards. Mais c'est ça le lobby Ndeko. De 4 à 6, disons à 10, 6 milliards et 500 000 à l'icolo, c'est quand même encourageant. En 10 mois. Tobeti maboko parce que ezali pona bolamu ya bana ya mboka ya Congo. Mais mutu ezali soko tali côté pour ya lelo oyo pour musu pe ya libande ezali on a lobi que mwana mboka Joseph Kabila Kabange azui budget na ba millions o ezaki ya ba dollars na mission na ba milliards. Donc aussi c'est mission. Kabila Kozonga constitution zo permettre
Kabila. China Rambo. Kabila kozonga ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange. Nalobi ya kozonga ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange. Bato ba kozela yango maboka kofungwa. Abosa na nini? Ha? Abosa na lo ani na mboka na ye. Soko tangi mobeko lukunzi ya mboka ya Congo. Okomona ta linzaka moko te elobi ete mwana mboka Joseph Kabila Kabange moya zonga susu na bikibokonzi ezate. Soki kolandaka oyo mata azokolobaka tango nyonso abosani meme science na ye oyo ya campus etant que scientifique alongwa na coloration wana ya scientifique akobatela nde ebonga politique Kabila fa kufa ala ase koranda kozo abungaki ne nzela abimibeko epekisi ya koyata abungaki nzela il faut que nous susu kotanga ngo susu malamu amtanga lisusu akota na mozindo nda kwa kososola ete mwana mboka Joseph Kabila Kabange ne sika moko te alobi ete lobi pe lobi awa mwana mboka Félix Tshisekedi akokoma pe sénateur à vie bokomi na ye wana constitution na biso pe ekopekisa ete ke na mokolo ya kozonga so bozala posa Kabila zonga fa bomlefte bakanisi na biso lobi awa FCC cash eza bato mibale Joseph Kabila Kabange Félix Tshisekedi bango mibale wana nde TFCC cash eza Joseph Kabila Kabange président PPRD na Kabund président UDPS non di moshe ndeko na ngai nayebi yo malamu comparer ba président ba parti nayebi yo malamu ezali mwana mboka Félix Tshisekedi na mwana mboka Joseph Kabila Kabange président de la République nani président à l'intérim ya UDPS etaliete makambo oyo ezali yemta menasaka kata ba makambo kala oka ila menasaka ti obisoki FCC continue boye nazo na kata oyokaki malamu lolenge mwana mboka président de la République Félix Tshisekedi o azali mokonzi na ye na parti azongisaki na nzela koloba ete koloba ete mwana mboka Félix Tshisekedi akoloba ngo zata na regret mokete ya kozala na Joseph Kabila Kabange papa ezala na FCC to na cash oyo komona ete coalition eza na kodéranger akangi bisaka na ye asali nini akei ya motu eza yango wana parce que makambo wana nde etali bango mibale tolobi bien ke papa yebisa ngai mwana nyonso na kati ya famille oyo asangaka botosi epai ya papa eza mwana oyo tolobaka enfant égaré parce que ngai Joseph Kabila Kabange alobi les progressistes nationalistes na sengi na bino Aro Mukula Api PPRD tout Kokonyangi serviteur à Joseph Kabila Kabange toujours molandi nzela place Kabila kokende pa na kokende koloba ete Kokonyangi koza candidat na 2023 Kabila non moni pa na biso za respect à hiérarchie. Oui, mais Kokonyangi koza candidat. Pas lobby hein. Bonjour ba professeur belé. Non, mais papa. Ba professeur wala nyonso ba koza candidat. Wala bino kuna ka Kabila. Ba professeur nyonso na université. Ba ngona so ba recteur. Recteur za la ka moko. Ba ngona nyonso na simanane ya recteur. Pour na biso Joseph Kabila zoko na recteur, ba na nyonso tu wana ba professeur. Hein? Ba so yo kande oyo ne ya zoloba. Leader na biso za ye. Leader na biso za ye. Ebonga oyo ye wana batu bakowela ngo batu nyonso te. Ngonga oyo eza nde Joseph Kabila na kati FCC. Eza nde ye. Famille politique na biso eza ye. Tozotalela nde ye. Mokola koyebisa biso etalobi ete FCC cash abu pia. Omona ngai pe na kobenga ya ndeko ya katolobela FCC. Wana bo naja bien. Oyo mokonzi na biso akoloba. Wana bo katsa fleuve. Tenir coalition. Naza tan intérêt mokete ya kobima libanda na loba contre coalition. Non. Toko soutenir yango, toko zana yango, pe toko kende liboso, pour te Congo et kende liboso. Merci beaucoup Aro Mukula sur vos applaudissements. On a réalisé que se préparer qui fait bien les lots hein. Émission comme na suka bande ko batika ki biso na mambo bambula na gestion 18 ans bosala ki anzela bosala tala bambula ndenge bomi bato message doit adresser na bande ko nyonso batiki biso na bambula et pour na bana ya ngaba ba espérer na Félix to ba 05 ans Kabila kozonga
Alors comme ça ngaba ndeti kingakati. Non, ya mutu yana na kolobelo ko moko oyo bande ko bakokomaka na ba réseaux sociaux. Bakozwa bokasa bache na 18 ans bazwi ndenge za lelo oyo. Eza malamu te. Fu ba doit comprendre loko moko. Eza na président moko te oyo ya Afrique. Oyo atika bokonzi akenda atika ta $1 na banque. Atika ka pouvoir tant accueilli na nyonso. Mais moi na moka Joseph Kabila Kabange l'exception. C'est une leçon pour toute l'Afrique. Donc atiki obaye bazo silisa nyonso. Plus d'1 milliard. Oh yatika na caisse à l'état. Maintenant qui tika les 300. Ah na yebite bato ba ko salela. Mais on a vu que yé atiki plus d'1 milliard pour na ko pesa maboko. Ya moninga na ye sur le plan idéologique Félix Tshisekedi. Mbongo na tiki yango wana banda kosala musala po ete bana mboka Congo ba sepela. Soka tika ki mbongo te bolinga bomona bokasa lelo te. Soka tika ki mbongo te continuité université nga kozala te. Soka tika ki mbongo te mona mboka Félix Tshisekedi nga kasala ta moi ba sortie officielle te ozali ya diplomatie congolaise. Mais comme nous sommes là, Mboka Joseph Kabila et Tikalaki. Bah sorti nous Félix Azosala na Mbonga Kabila. Ezali Mbonga Kabila te, mais ma voix ezaki géré par Joseph Kabila Kabange, mais Tikaki yango na caisse ya l'état, po ezali ya bana ya mboka ya Congo, po ete molandisi na ye akoka kotia yango na misala ekende liboso. D'accord. Message na ba Congolais batali lelo. Message on a kopesa na ba Congolais ezali ete to fongola miso na ba dongolo miso ya MONUSCO. Peuple ya Est a nyokwami mingi. Même bino batu ya droit de l'homme. Atambalo yo pamba pe bolobe la peuple ya Est. Bo condamner pe force onusienne. Bo kolobelo ko moko te. Bo kangi monoko. Bo kozela kaka lobi soki balobi likambo ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange bobini. Toyebi mosala bosala kana mboka ya Congo. Si réellement boza pona droit de l'homme peuple ya Est ekoza ko kufa katango nyonso bato ba ko sala ite peuple ana kufa parce que baza na kati ya ba char de combat na bango na ba casier de bière na ba minerai o bino bozo mona na miso botika la pe ko condamner yango te bolo batali loba moko pona soutien ya peuple wana ya Est pour lobby bokoza na posa na ya bango ba ke Kabila zozonga ba na tombeli bino lisusu en tout cas mobu elamu il y a 2020, totika ligala na mikolo ya kotanga. 2023, toza lisusu wana. Maloyo, okoza sute. Nakanisi ete tokokende malembe pe tokozwa couple na biso wana po tosala ete ngaba na biso za na molobeli. Bota na bino moko na kolobela bino. Merci. Ngai ne na tondi botoni. Merci beaucoup. Aaron Moukola, secrétaire général adjoint à pays parti cher à Kokonyangui, qui suit probablement tout ce que nous faisons. Il va l'avoir dans le réseau ou à la télévision. Merci au public. Merci à vous d'avoir été là avec nous. On était chez vous. Merci à vous, fidèles téléspectateurs. On va se revoir avec Aaron Moukola. Les lois, c'est quand même moins chaud. Avec nous, on invoquer mon livre Kabila et très kabiliste. Au plaisir de nous revoir très prochainement. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, cette émission est terminée.